Oyo bazotonga nzela ya Congo, oyo bazotonga banzela na Congo, toloba botala nde basalaka nzela mo nde basalaka nzela. Basalaka liboso na esika bato ya makolo, awa esika bato ya makolo balekaka. Après, awa elandi eza mpasi bato mituka balekaka, mituka, esika mituka elekaka. Après, oyo elandi eza place balonaka bafleur, bapelouse, banini, esala kitoko ya mboka. Après, elandi eza susu, botala bien place elandi wana, place motu wana azoleka, eza lisusu esika bato ya makolo, oyo bato ya makolo balekaka. Après, wana elandi eza esika mituka oyo ezozonga boye. Oyo kote ngai naza, eza mituka oyo ezomata boye. Batongaka nzela ndenge wana. Mais bino bozotonga nzela esika bato ya makolo eza te. Bato bazoleka na katikati esika nini bozotonga nzela. Est-ce ezalaka mpenza Bacongolais nini ko yango mboka yango batongola yango na kati ya Kongo yango? Bakonzi mosusu bozala boyaka na Poto, bomona ndenge baninga bazotongaka te. Soki Bachinois, so banani baye kotonga bino nzela, bazotonga nzela esika bato balekaka makolo eza te. Donc bato ya makolo bazoleka esika mpasi mituka elekaka. Est-ce eza na sens? Babandaka liboso nanu kotonga nanu na sika bato ya makolo, batonga esika bato ya makolo liboso. Après, so sika bato ya makolo esili, ekauki, ale babandi sikoyo kotonga nzela mpo bato ya makolo baza na accès ya koleka tranquillement. Mboka na biso Congo vraiment eza mpasi na.